Ba tata wa mama bandi kuna pesi bato nyonso mbote oba kulanda video onazo sala video oyo nazo sala lelo ezali pona Armand Mandiono Mandiono Armand na pesi mbote na landi text na yo oyo kumi wana sur Congo Lari mais na moni que au Betty Mabé. Armand Mandiono, Betty Penza Mabé. Au Betty Penza Mabé. Au Betty Mabé, Armand Mandiono. Armand Mandiono, il s'engueule aussi la différence entre histoire Oyo. Il y a bateau. La politique où ils ont les canards n'est pas comme Makobo. Ni Nandila ou Nanazo y est là yo Armand Mandiono. Parce que Betty Penza ma bé, Betty ma bé. Yo moko kaka. Mutoso bimisaki déjà liste. La basse Suisse y compris yo moko zaki na kati. Donc bino boko ça na régime où ils allent wana. Maintenant. Na texte oyo komi oya Congo lari oyo ezali ozali ko sala kaki sa suisme na yo wana oyo ko sala donc nano bimite même ata o dénoncer ki sa suisme oyo ko sala na baninga mususu mais obimina ni na kati ya ki sa suisme wana te donc okotia lisusu ba Congo parce que lari ezali ya batote. Parce que yo wana okumo sala politique na yo, oh yo kumo lingotia, ba Congo lari. Wane komi politique ya yo Armand Mandiono. Oh yo lingi metteno ko manipule bat. Parce que ki lari, ezali kandenge na zolo balingala. Ki lari, ezali kaya motote. Pana ko lobake, ezali ndinga moko kuna, ezali ki, ezali ba Congo. Mais qui l'arri, ezali abiso nyonso. Donc, oui, ça déjà la place où on a commis la Congo, l'arri, wana, ezali kouta. Et Congo, oyozo loba Congo. Congo, wane lingo loba ni. Congo, elingo loba. Nkosi. Nango. Donc, lion à panthère. On moni bien que Congo o bato ba lobi que biso tozali ba Congo ezali nini ezali pona ko lakisa totem ya bato ezali forme de pensée ya bato donc ezali akowel sate donc na kati ya Congo wana ezali na ba ligne ya bato ebele oyo ba totem na bango ezalaka ngo ou bien ezalaka nkosi donc yo koki ko wel sate. Pendant l'ingasiko, regarde ça la politique na yo. Oyo déjà binu bosso échoué na kati ya kisasuisme. Pendant l'issue soit aveuglé, l'issue sous bateau. Oyo binu bosso aveuglé que l'ibosso. Non, école kanate, Armand Mandiono. Te. Histoire. Et bandi kaka awa na colonisation te. Histoire et bandi kaka na. Conférence de Berlin en 1883. Histoire et bandage depuis planète Terre et Zali. Histoire et Zalaka. Or, histoire na yo oyo zotanga. Et Zali, histoire oyo. Ba manipule ka nani bino nani. Bino tango na kolo ba bino. Bato oyo bolo barake. Biso toza ba lari. Ba manipula bino. Naba nani. Na ba manipulateur oyo bako sala politique à l'okuta ya ki manipulation yango ba manipuler bino donc na lo bakaka yo Armand Mandiono et bato ba manipuler yo yo yebi bango ni yo yo zakana ba confier na bango ba masengo ti ase ba mudilu obino bo zakana ba problème na bango obosani p
politique OSE choua déjà depuis Kalani Yango Yoko Ninga Kukamata. Oya kasigo ko tang sabato. Politique OSE choua déjà depuis Kala. Politique Oyo, ezalaka même te. Et tika pe ko zalate. Ni ango yoko linga sigoyo, koya ko sala sigoyo, oya yo, armo mondiono, Kongo lari. Te. Bobomisi bakyo bele na likambo ya Kongo lari oyo. Bokosi bakyo bele na likambo ya Kongo lari oyo. Maintenant sigoyo lingi sigoyo ko jong sangoli susu, parce que boso manipule deja, bato na kati ya Kongo Brazzaville wala, pano ko kosaka bangoti, biso tozaba Kongo, biso tozaba Kongo. Kozala mokongo ezali kozala na ba totem ya yango na kozala na ba totem ya nkosi. Ezali forme de pensée ya bato, ezali makila oyozo oyozo ozo incarné. Donc ezali te o bino bolaksaka bato ya lokuta wana. Non. Maintenant kokanisa ke Armand Mondiono, kokanisa ke politique, ou bien histoire et bandit, kaka na kolon, ou ya yiko senga batu à trois francs. Yo kasi politique, politique et bandit, histoire ya batu bandit, na makambo ya. Pardon. ya yulu awa, ya boetambongo awa, ou ya bako senga batu so batu à trois francs. Est-ce que yo yebi histoire, ce qui yozo lingo laksa, histoire oyo kaka ba kolomba yesi kasko yo boy, oyo yo lingo laksa bato. Tango ba kolomba yi ba koti, makambo yo leka na kota ba teke kuna yo yebi yango. Internet ezalaki, yo yebi yango te. Est-ce que, ba yayana bino ba laksa bino, makambo oyo ko leka na kote ya le nord kuna. Non. Bakosa bino, manipula bino. E yomo ko zali victime ya bato oyo bako manipule bino. Yomo ko zali victime. D'abord yo porte ke ba plainte. Donc zela ne ba plainte yo porte ke bato. Donc yo ko ki ko porte bato plainte te oyo ba manipule yo. Yo zonge la lisusu, discours ya bato ba manipule yo. O yomo ko porte bango plainte. Yo ko mo zonge la lisusu discours ango ya lokuta wana. Non, Armand Mondiono. Te. Yo yebi makambo oye ko lekana na ne pa bateke kuna te. Yo yebi makambo oye ko lekana kuna na le nord kuna te. Yo yebi makambo ngote. L'histoire yo yebi kako bako manipule bino o ba yebi sa bino ya trois francs. O ba tia bino na kata bongo ba tia bino ngo na kata bongo ke. Le poule ezali locomotive. Ba tia bino ngo na kata bongo ezali politique. Ezali réalité te. Les alliés politiques, les alliés réalités. Oh, bino bo yembe laka toujours, oh yo, Armand Mondiono, ozo yembe laka toujours, et comme un refrain na yo, pendant que kamata, pendant que le bake, non, le poule, les alliés locomotive yanini. Les alliés kaka le koutana manipulation. Le poule, les alliés. Henri Stanley Poul Moutayaka na kombo wana le poul wana. Omoni? Donc yo zaka na kata ozali ka na kati ignorance ya yo moko. Le poul d'abord ezali relié na anglais o babengi Henri Stanley Poul. Parce que zaki na ba piscine na ye kuna poul ni na piscine na ba na anglais. Maintenant yango ni makambo oyo Henri kombo ya Stanley Poul oyo yo maintenant okamato yo kosala politique na yo okumo koma biloko na yo a partir ya makambo Stanley Poul otiki ki njoisme Armand Mondiono otiki ki njoisme oyo tata na yo atiki yo source ya ki njoisme yo yebi yango te. Alors, yo, comme on compte, c'est la politique à l'okuta, il y a le poule, il y a sans le poule, pour maintenant, il y a un ressort au conseil sur ce bateau. Non! Mais non, maman, c'est un gosse, c'est un moudilou, bossali politique, en gros, l'okuta, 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 oh, déjà, il y a un loup, il y a un conseil, déjà depuis Kala,
Ale bongo ni gasi koko yako continue sou nango. Non, tolobi non. Oza la kati ignorance. Oye bi histoire te, okansi histoire e bandi awa na yulua wa, okansi histoire e bandi awa na boetambongo, okansi histoire e bandi awa na na komba le poulu wana oyo, ya Stanley Henri Stanley journaliste a wuta na ena na Angleterre. Okansi e bandi wana te. Donc yomoko siko obimi na polelo obimi na poisa. Yomoko Armand Mondiono obimi na polelo obimi na poisa. Parce que oko linga ko bima na katia piège o ba tela bino tout bateau bo le barake le poule ezali locomotive ezali locomotive wana ezali discours ya ba politicien o ba ko kosa bato pa ko manipuler bato fo bimisa bino ba discours andi ngwana mais pa ni bato azo mona pas kuna na katia le poule kuna bon tika ba lamentation le kuta. Obiso ba lingaka biso te, obiso ba sali biso boye, botika ba lamentation, botika le kuta a momo njodo. Nana yebisaki yo ke, ba teke kuna, ba bandi histoire na bango, na makamba ya Roi Makoko. Nana yebisaka onde mwa. Daba Roi Makoko ezalaka te. Ezali kaka Makoko, ezali kaka exactement kaka lokola ndenge bino bozolo, ndenge yo a momo njodo zolo bake, le poule, le poule, le poule, le poule. Ezaka ndenge moko. Stanley Poul azali na ye anglais ayi wonuka ba makamo na ye na kati ya Afrique wana batindi ye maintenant bino siko yo a momo njono kamati yango oti o bamisi yango siko oti wana region na biso le poule donc bino bozali région o ya ba ya Stanley Poul bino bozali bana ya Stanley Poul Stanley Henri Poul ye wana de la même manière et pas bateke makoko azala kate. Makoko ezali fabrication kaka yaba kolon. Makoko ezala kate. Donc yo koti na kati ya piège ya makoko. O koti su na kati ya piège ya le poule wana. Mo makoko wana o koti na kati ya piège nango. O koti su na kati. Donc yo koti na kati ya piège mbalaboni. Mudilo koti yo na kati ya piège. Masengo tia sa koti yo na kati ya piège. Metino yo vaya kati ya piège wana ti kon. Il faut bima. À un moment donné. Et c'est le piège. N'a qui teke. Et c'est la ma cocoté. Ma coco, parce que bon, ma coco, c'est le bas qui teke. Et c'est la Hong Kong. Hong Kong, on est allé nini. Et c'est le moto, ou y'a allé spirituel. Ou yo, y'a wana moto, y'a allé spirituel na. Bonzambe ya bato. Y'a moto, y'a capté ma cambo. Nanzela spiritualité. Pour la repère, ça n'a pas été assez. C'est-à-dire, on a aussi la frontière, on a aussi la pont entre bateau et assez, ou bah, on a quand même capté un monde invisible. Il y a un peu de temps, il y a un con. On a aussi la pont. Maintenant, si on comme bah, européen, bah, y a un con, on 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 a un con. Et ça, le coup là, yo. Aux unes, c'est là, mon coup, c'est parce que yébite, yo, sali nani, allez, yo, comment le bake, wana, biso toza batalo poule, parce que yo, yébite, bino bosaba nani. Vraiment, talo poule, a koro le bate, que yaza moutalo poule. Vraiment, to ya zone, wana, koro le bate, que yaza moutalo poule. A quoi, autant, même pas le poule, te? Ndenge yo, zotanga. Et tant, yo, zotanga, ndenge wana, que yo, zali, Congo, lari. Ezali indice, ezali indice o yozo pesa na bato ke yo yebi même pas ma histoire o ya Congo wana te. Yo yi kala mingi te na kati ya Congo. Eligo la ki sa ke yo yi kala mingi te na kati ya Congo. Lokola yo yi kala mingi te na kati ya Congo, il faut yo luka siko yo identité na yo yo tia ke Congo la rie zalaka. Congo la rie zalaka te. Et ça, quand il y a ignorance dans yomoko kaka. Et ceux qui yo zali ba kaunga, yo le biko bino boza ba kaunga, non? Oye ba kaunga ba zaka wapi. Omoni mboka o ba binga kasiko Amerika wana.
yamboka bakaunga tangu Amerika ba yen Amerika wana na New York wana ba yuko kuta bakaunga kuna donc les alliés soir wana te oyo oh, repesa oyo oh, yo moto ba manipuler oyo isu so lingi suko manipuler bato parce que ozo tika kinjoisme okumo kila wakamata politiko otia la place a kinjoisme non yoko kamata kinjoisme yoko kamata politika lokuta wana te otia ngo na place ya kinjoisme okosala ngo te soit oyebi kinjoisme za nini soit oyebi kinjoisme te me kosala kosala bisimba simba o yoko kena kukamata politika lokuta ba manipulateur yo yako tia ngo na place a kinjoisme. C'est que yo yé même pas kinjoïsme, zaninite. C'est que yo moko yé même pas kinjoïsme, zaninite. Ou ou kenera ou simba, bilo ou kilikili, pona siko yo, ou yako beta mabe, ou beti mabe wana, wana siko ou beti vre mabe, ou valbara vre mabe. Ou moni soir yaba ntio. Et yo yo koukouma wana te, et ba le bara jamais ba tekete, ba le bara jamais ma kokote, ba le bara kombo ya ma kokote, ba le bara pe tekete, ba le bara tio, ba ntio, onkon, ba ntio. Histoire na bangwe zali. Et histoire na bangwe bandite, ndenge yo zo le ba wana ke, quand va portugais ba yaka ki me ba portugais ba zami yibio ba yaka ika ko yiba ni ba yaka ko kosa ba koti na nzela kuna ba yiba koti ba ko kosa ba Congo Rwanda na kuvu ba kosi ye baba ba ti na kati ba from scenario lokuta e ba ti Rwanda na kuvu na kati ba problem maintenant, on va le biso ma portugais wa picote. Ba portugais ba ko ya ko luka ba minere, ba ko ya ko luka biloko na biso. Histoire bani wana te? Histoire bani ya ko ya ba teke? Ya ba ntio. E bani même pas car na Jésus-Christ a te. Donc yo ko ya ko lingo laxasiko ba Congo, histoire ba ngwe bani car na Jésus-Christ wa. Mais ça le kuta armement mondial. Donc yo so ça la confusion na kata bongo na yo. À mon moment, je ne vois pas si je suis bête ma bête. Je sens la confusion quand tu as bon bonheur. Ma camo, je commis la kata. Titre, je suis comme la riwane, je suis tout à l'écoute. Histoire à Congo, et bandit dans la politique à l'écoute. Histoire à Congo, et bandit dans la boîte à bon bonheur. Histoire à Bakonga, Banika, à la boîte en Bongo, à terre, tira au Kosabatu. Histoire à Bakonga, Bani, même pas car à oh, ce qui est ma portugais, à Yéka, à ce casque. Et Bani, même pas, nana conférence de Berlette. Yo, yo, ba empire, oh, et ça qui est la carte d'Afrique. Bamazimba. Ba temple, oh, bako indice bato, babé en haut, bamazimba. Yo, yé bien go. Il faut ban histoire, kuna na bamazimba. Oh, bango babé en français, ah, boy. Vampire. Vampire, oh, yo, ya. Ya l'Afrique. Et oumele te. Tango. Ba royaume koti. Vampire, nan moudego régné, ba royaume koti. Et tant que le royaume est coté, esclavage et bandit, après que le royaume est sabatoté, il y a un gros sikoyo, colon yiko joan de la rocota. Tant que le vampire est salagi, colon oyo bomba zagi nan de la rocota. Donc, tu sais qu'à quoi sabato armement mondiaux. Je me reçois dénoncer que Bino Bozagi va s'azouiste. Bon, on manipulait déjà bateau depuis qu'elle a la diaspora. Bino yon sont tout, on sait déjà liste. Bino yon sont tout. Vous savez qui ont complicité? La politique, c'est la carte à Congo.
Bon, zo abamike mike na bino. Me wana ezali sujete. Suje zali bakambo yo komi wana. Histoire ya ba Africain. Histoire ya ba Congo. E bandi na stande poulute. Histoire ya ba Congo. E bandi na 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 mbweta mbongote. Histoire ya ba Congo. E bandi na julute. Kena na kata ba muse. Olio vanda ka wana wero koma ka buzoba. Oya ka siko koko mbriye ka bato. Na ba buzoba yo zo koma wana. Kena na kata ba muse. Oko mwana vre histoire. Oyo. Bako explique yo histoire. Oyo bango makamata biloko nyonso tu bayaka nango awa. Eza na kati ba muse. Kena na kati ba muse. Arma mondio non na zo yebisa yo. Kenda na kati ba muse. Ni kote wana siko yo kotika la siko bush be. Oko efase men biloko nyonso tu yo komaka wana. Kena na kati ba muse. Ozo zelani lupona wo kena kati ba muse. Oli yo komaka babu zoba, babu zoberi oyo komaka wana. Yo yebite ke tu Europe onyo so tu. Ezo fonksyone ke na biloka ba Afrika. Yo yebi mwa zulu te. Mwa zulu diabanza. Mwa zulu diabanza. O yebi no? Gardien du temple yaba, yaba Congo. Ye wana. Grand esprit, yewana. Alors, soko yebite, kenda formation e pa ya, soko yemeko sa la interprétation, o ya kinzoïsme te, kenda pa ya, mwazulu, diabanza. O lio ya rembruyege bato. Bozali wana bozo tourne ka kon ron, bozo tourne ka kon ron, na eloko ezala kate, na republika ezika la gozala te. Pona nini, kaka toujou, bo, espoir na bine ezali kaka, pona nini, pona babenga kaka bino kaka, pona bozo kaba mike mike wana, botonda kambongo te, botonda kambongo te. Bozo kangi saba nyinga na bino moko na kata ba prison, pona nini, kaka toujou, pasu bo nigibo tika la toujou, gozala kaka, gozala du surplace. Bozo soit na kili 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 entre bino awa pona nini kaka parce que boningo sala ka du sur place kaka olobo ke na ko tala vraie histoire oyo bino bolobiko bino boza bato ya mbanja Congo bo kenda vraie histoire ezali kuna za ko mama mais non bino bozo landa kaka oyo sale pour la tika ki a lokuta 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 depuis mo kili banda non Armand Montjono. O yebi ki njoyisme te? Ozo mélange ki njoyisme o batiki yo na politika lukuta. Yo yebi na kati ya Kongo wana, o yebi na kati ya Kongo, na kati ya Kongo wana, ezali na, na mbe, yo yebi mbe. O yebi mbe ezali nini? Mbe ezali lio sakre, o ya bateke, ezali kula. Yo lebiko yo ezali mwana nkamba, no? Yo kasi na kata Kongo wana tu, lio sakre, ezali ka moko, kankamba. Niango yo kanisaka. Partout na kata Kongo, partout na lobi bien, partout na kata Kongo, ezali naba nkamba, ezali naba nkambe bele, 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 partout na kata Kongo. Oke na nord, ezali, oye na centre, ezali, oke na sud, ezali. Mais yo tikali wana okalisi ke na kacha Congo ezala kaka lieu sacré o ezali kaka nyo yo yebi wana ezali nyo balaksa ki bino ke biso mototo bandaka révolution le poule ezali locomotive nyo so tu wana lokuta o lari ezali biso ki lari ezali binote yo ezali kaunga kaunga ezali bato ba ya New York mo yebi swarte. Kenda na kati ba musée au roman la vraie vérité. Biso to sala ba émission na Ziana TV wana sur histoire ya Congo. Bato ba lembi ko convaincre nga na kati les bavards du vendredi. Bazo bimisa ka lokuta kaka. Kaka lokuta bazo bimisa. Mais nga na zo bimisa ba preuve. Na les bavards du vendredi, to sala les bavards du vendredi.
ngala nobila bango ngala nzana ba preuve ya ngango parce que ngala ke na kata ba musée mais wapi ya bino exacte ya bino ezali kaka nini tant on a zo le ba bino nazo lo ba ba kongo nyonso te nazo lo ba nde bato ba sala politique ya sasuisme wana o ba ko kosa ka baninga maintenant na kata émission le bavard la kata émission azia la tv otoko sala wana non à l'axe que botte la seconde la canne la carte à musée nata nana na, bilan on a la zuangou non bat bazo bat à ma canne na simanini na sima ya ya oh yulu a salué le père de l'indépendance oh le poule locomotive soki ya nini kaka lokuta et kota bangoti na kati ya mikua et kota bangoti na kati ya makila et kota bangoti na kati ya ADN kaka kubuka kaka lokuta. Après, on va dire soit la honte bango, bakumo porter la ninga ba plainte, bakumo finga la honte bango. Pona nini? Parce que bozo sala kaki lobbyisme, oh ya politique ezali wana. Bino za politicien, bino sala lobbyisme. C'est tout. Ba kosa bino. Et tant on a zone loba, na zone loba boba salba, bango ba sala bimisaka déjà un liste ango. Oh, bah on va commencer la COP na bango. Et maintenant, ce qu'on COP na bango, aussi mbate, bah comme ce qu'on séparé, bah comme ce qu'on deux camps, ce qui trois camps, ce qui quatre camps. Après, bah comment est-ce qu'on bimise ce qu'on besoin, bah que biso toza bah Congo lari, le Kuta. Vraie histoire, ezali na kati ba musée. Ezali oh bilo ozo lo bawa nake. Oh le poule ezali locomotive avoir coûte. Kaka lokuta na lokuta, lokuta na lokuta, kaka lokuta na lokuta, kosanza lokuta na lokuta. Oh, te porter ma plainte, bato mobimba kaka, oh biso, nake reporter plainte, mais jamais au moins na bango plainte ango bino ko porter wana, jamais ekenaka na suka. Ekenaka jamais na suka te. C'est que beaucoup ça rabat. Sous le quai de ma musée, Sili, bon, du bilan qu'on a dans la musée, on a beau salir ma photo, bon, bimisi ango, wana si ko debe bandi. Mais si l'élo, ah, ou armand mon dieu, non, bimina polélo, bimina poisson. Parce qu'on s'est fait un grand manipulateur, kakandenge, ma masengo tiasse, bako manipule yo, kakandenge yo, pour yo, on y go manipule bat. Mais go le kanate, parce que, kenna la kata ma musée. Et tant que tu as la mission, tu as la mission. Tu as la mission. Après, bo bazaki na kati ya mission, na kumo kena kati ya mission, kumo mwana makamu. Bozali wana ka toujou na kati ya bazizani. Bozali wana toujou kaka na kati ya bazizani. Soki moto moko abandi likambo, monsu se faya kati, nga mtu na bandaki likambango. Bozali ba manipulateur. Bozali ba manipulateur à mon mondiono. Bino tout na kati ba diaspora wana. Bozali on mani liso yo bimisaki wana. Bino yon so tout bozali ba manipulateur. Vraie histoire bozali angote. Vraie histoire ezali kati ba musée. Engala sina mon histoire angote ezali kati ba musée. Ezali. Boke na maintenant kozwa vraie histoire. Bongo to vanda maintenant. To lo basigo face à face fara fara. E mota ki wa moninga zate. Ezali ba manipulation bino osala kwa wanate. Ezali ba manipulation o bino osala kawana te. Bino moko bosimo bimisi déjà la polele na poisa. Que bino bozo coopérer na politique ezali wana. E boko ningasi kaka ko continuer pana bo joka mike mike. Me ko le kana te armo mondiono. E ko le kana te. Vraie histoire ezali na kata ba musée. E histoire ebandi awa te na lopula wo. Histoire ebandi awa te na Stanley pula wo. Histoire ebandi awa te na yulu. Donc boko kosa bato susute.